zate moye pa ibisa babote zate apesi ki ofandi batunye oyo nani oh mutu do munoko to yebo ko lebadika ko lo bate mais awa so que oyo nani mai di front oyo nani mai di front na pete nyoso azo yebisa tata na yebisa baba na ye mwana mkebo aye na jeune fille na Vaslos mai di front pe front na akoluka pe ala la wan oh okola la te okobima. Alléluia. Maman, ala la te, papa, ala la te, abima, zoke papa. Alléluia. Ok, nous continuons. Les gars, on a vu ça, est-ce que batuni yesu mutuna? Est-ce permis na mobali abenga na mwasi? Nazo ibisa yo que ça permis te. Papa, ozonga Yesu. Awa to komi na deuxième point. Matthieu. Oui. Car na Matthieu. Matthieu 19:6. Matthieu 19:6. Libala ekosala mikolo boni. Yo yena libala mikolo ni. Oyena décision ni. Matthieu chapitre 19, je lis au 6e verset. Amen. Ainsi ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu ajoute. Amen. Donc combien de temps libala il faut ça? Alléluia. Combien de temps? Toute la vie. Kaka soki moko na bango alongwe, nde libala est séparé. Mais tant que moko za vivant libala eza. Bible lobi ala ke la mama be mutoyo akokabola oyo nzambe atie. Libala nzambe nde asangisaka. Et ala ke la mama be azala papa, azala mama, azala mwasi ye moko, azala mobali ye moko, oyo akokabula oyo nzamba akangisi ala kelama mabe. Donc c'est dire que yo mwasi okena libala, yo mobali ozu mwana abatu. Ti yeso koya soki okokenda vante soki mo okende te. Eza na eloko mususu te oyo kokabola bino. Alléluia. Amen. Eza mbongo te. Ata mobali azangi mbongo yo okokenda te. Eza maladi te ata abeli moko abeli yo kozalaka wana. Eza kinda gerte. Po ya monde kabola bato a ebeli. Mbongo ya yo te. Mbongo ngali ya bana. Balobi pesa ka bana leisa ka bango bien, latisa ka bango bien. Sobela ka bango ba jouer. Aye kobi ya yo moko na poche. Mwana senga boy ezate. Bongo ezate kewa. Alléluia. Oui, bana pe baso bela bino babiloka cher hein. Bon na yo za 180 mais au sombi baso bela ket ya 130 au téléphone ya 700 tu quoi monsieur tu vois bossa na pe. Alléluia. Moto moko te azana droit ya kokabola libala. C'est pourquoi moi si okena libala rapport jamais na baboti na yo. Mabala mingi baby likambo zo sala na libala ekei. Mobile ayibisi bande ko na ye. Moi ça yibisi bande ko na ye. Ba ko yiba longo kaka. Ça ne sert à rien. Ngai ta una bali mwasi. Aye na ndako na yibisi ebo. Oye liba. Likambo na ngai to kusikisa ngo ba. Mukolo na koyoka ba bengi ngana moto. Apesa ka conseil pona likambo eleke pa biso. Libala biso ekofi. Mikolo liboso akomi na ndako, je lui dis ça. Oye na libala likambo na ngai na yo poto kutanaka biso mibali. Ezana likambo moko te ko lega biso makasi to trouver solution. Mais mukolo na koyoka ata yaya na yo abenga ozo sala mwana na biso boy. Ou bien moninga benga même mwana libala bébé. Depuis to bandi nan bakata biso ka na biso to kata ka na biso bisongo. Alléluia. Vina biso eza biso. So to ko swana na ndako to lobi to koyoka na kaka. Asiliki afandi kuna ngai pe na siliki na afandi ko to te na frère me dit na bi olamba te. Alléluia. Olamba te. Alambi. Ngo musu na siliki alambi na ye. Ya ko lia fufuka bi na ko lia te. Wana nazaki nanu jeune na bi na ko lia te na siliki na tani ko te musu. Alors bien ko lia fufu na bi na ko lia te. Alors mais mbongo mungai na sala kate mbongo izambo na yo biloko iza biloko na yo oswanyi nde na ngai oswanyi na fufute na sigi na lia fufu yo.
c'est la sisi kaka na lepe za moi moi ça la politique. Alléluia. Bien aimé, moi si yeba mobali na yo, mobali yeba moi si na yo. Bo yeba le ngeni boko si ça makambo na bino na kati na ndako na bino. Alléluia. Bakata kama makambo na ba pasteur te. Pasteur mususu akata kama be. Ba pasteur belo bebisa mabala. Ba bengi opo pesa conseil. Oni opesa conseil bazonga lobi. Moi je suis là na moya za moi si na ya vie na yo te. Donc atanga moi si ya vie na yo. C'est pourquoi quand on pas passer makambo ya makasi. Soke komi kaka basi ba misibilo ko libana nde ko benga pasteur. Mais likambo ezaka bozo sur la ka bino moko oso bengi pasteur pe a monisio pasteur mi ko lebele ke ndaka ko fa pete. Alléluia. Na ngizo na ngagye. Débat les ana direte. Kaka mokolo yeso ozonga. Pe makambo pe bolo bakatango telemi liboso abato. Ezana likamwo kote ko kabola Yesu ayeko préciser. Alobi ezaka na eloko moko oyo mubali akoko bengana na mwasi na ye. Soko mwasi atangoli kindumba. Alléluia. Condition ezaka wana. Mosusu ezate. Ba mosusu pe bako pe ko supporter pe alimbisi mwasi na ye. Afani na ye. Mais pas na biso limbisi o baby. Na mboko ya biso. Chibawo kangayo. Chibindi ko kangayo. Alléluia. Donc il parle de l'olimbisi exacté. Moi si peux attendre la bien pour Bible et puis si biso mayele ya kotambola. Ozona nanganye. Te bozo di maté. Te bozo di maté. Est-ce que wana bozo di mabiete? Na lobi boy. Mobali. Akoka jamais ko koma lettre abenga na mwasi pour mwasi wa tosa kanga ite. Mwasi oyo azamu tu makasi. Te kaka pona ekobo. So ko mwasali ekobo te obenga na ete. Peso ko poza makati ya kolimbisa limbisa. Amen. So ko za na motema kolimbisa limbisa na yo. Menga na yibite. Yo so za na motema wana limbisa. Pona linga na kondimate. Ko mwana mobali wana so ko azotala na ya lobi sala zoburu. Alléluia. Alors, il y a d'autres le père, le voilà, on va. Il n'a rien massam. Donc, pas lire les athées. La vie de bien. Moi, si tu as fait ça, on va dans valeur. Père, on va dire ça, moi, si tu as valeur. Et ma camoni, les bébés, ça va là. Manga ya ma solo. Et ça, on va couper un sou à solo la gâté. So, ma solo, on va voir ça comme Yo, allez, souika ko. Ntoka na couple bo fani mwasi na mobali bo tieni kama na bozo solola bo tala ta eloko moko bozo se ensemble. Ba couple mususu Android asungi bango. Tellement que ba solola kate donc ba profiter na Android. Canapé, oya fani na ko ya canapé, oya ko ya canapé. Oya matina na likolo na YouTube. Oya matina likolo na mutu na kwa naye. Bakuta na kaka ya katolia. So ko balie bazongi mutu na kwa naye. Couple wane kotambola bana mutepe bokomola bana biente. Alléluia. Papa, oti musala. Fandi na kiti. Mama ya fandi. Tango ozali ba jeune. Pour il faut mobali azara. Oh, na ko lia ngai mo te photo lia ensemble. Tu vois mobali et tikali mo kaya ya olé. Tu vois tango ye olé o pesa ta biloko lobi kendo zawan. Makambo nyoso sala tango zaki elenge changer. Mobali akomi ko sala café ye moko. Mobali akomi ko sala makambo nyoso ye moko. Na ilamba ye moko sokola. Allez passer tango sona wo ya yo. Te. Alléluia. Maman alléluia. Amen. Bien aimé, likambo tozolo ba libala, ezaka libala yo na mwasi na yo te na mbali na yo te. Ezape libala ya ngai na Yesu. Alléluia. Ngai église nazali pe mwasi ya libala ya nkolo Yesu. Makambo Yesu alingaka nasala nde ngai pe na kolinga mwasi na nga asala.
mais soki nga nasalelaka yesu te boni nakoimpose mwasi na ngai asalela ngai oyo ngai nalingi oyo yesu mobali na ngai ya likolo asekaka ngai nakokisaka te. Ese yo sololaka na mobali na yo libala yesu. Alleluya. Kozeli oyo tozoloba oyo osolola na mwasi na yo eza mpe ndenge biso tosololaka na yesu na losambo koyebisa makambo na biso. Intimité. Est-ce que vous avez une intimité dans le colo? Oui, c'est le cas. On peut faire réponse. Ou bien vous avez une intimité dans le combo. Alléluia. Moi, si je suis là, je suis soumise na mobali na ye. Mon Christ, je suis soumise dans le colo Yesu. Est-ce que vous êtes soumis à Yesu? Ou que moi, je suis soumise. Est-ce que vous êtes dans le colo ou sur le nanda? Alléluia. Papa nde il faut abanda. Papa luka harmonie nandako lisolo. Mama pourquoi pe luka po papa sambela kate. Yo nde wima loba na nzambe. Bizaleli na yo e ko benda ye aye pa na nkolo. Alléluia. Tolobili ka mwangire ya mariage c'est une durée indéterminée. Timbo yeso bozongo. Atara musala mo yetana contrat a durée déterminée na durée indéterminée. Durée déterminée ka mukolo yo moko olungu. To na retraite. Ba kolongola yote. Ou bien en cas de faute grave, mo yibi so yiba ka biloko na musala ba supporter ba kobenga na yo. Mais contrat na yo indéterminé e ko mena. Na libala to ke libela. Mama na libala wana libela ta bazo beta yo zaka wana. Bondela ka nzambe mbali ngwa changer. Amen. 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 Troisième point. Devoir des époux. Oui bien, libala, ils ont un devoir. Ils appellent un droit. Oui, ils ont un devoir. Et ce qu'ils ont accomplir, ils ont un droit à moi aussi. Oui, ils ont un droit. Et pas nanga, ils ont un devoir à moi aussi. Alléluia. Moi si et sengeli za ndengeni liboso mobali, pe mobali ya kozala ndengeni liboso na moi si na ye. Totangi Ephésiens. Nous lisons Ephésiens chapitre 5, versets 22 à 32. Je lis au nom de Jésus. Amen. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Alléluia. Amen. Moi si ma commune en Zambéza, pasteur Pierre Moutozo Lobate, ezali Yesu Moutozo Loba. Alobi, moi si nyoso azala soumise na mobali na ye, ndenge église eza soumise na Yesu. Soumission ya biso na Yesu, biso toko gangela Yesu te. Toko pe otomokela Yesu te. Toto saka Yesu pe tomi saka liboso na ye. Moi si pe ako otomoka liboso na mobali na ye te. Basi ba komi ba teti. Mobali alobi kaka boy. Moi si appeli mobali moya lo beso ça donc akoma na stratégie. Alléluia. Basi bazo le biso stratégie. So ka obandi ko reprocher na likambo. Donc tellement